Amoyi kobongisa le place oyo okuki kochela e. Tango bongisi place apo okomi kocha siko babenga kango poke. Na poke tozwaka ebele ya ba étudiant oyo bazotanga po babima ingénieur agricole. Baza ba étudiant bayaka awa to bayaka na ba test na bango kolakisa bango ndenge ni service agricole ndenge basalaka ndenge ni okuki kosala mukala nzela oyo totambolo eza balabala te. Mais eza balabala po muto azoleka po babengi yango ale. Soko batu misusu baza na lopoto batanga na bekola ba mindele to ba lisansé bayebi tina ya nzela oyo te. Yango ebele to la sabango tina nzela oyo na lopoto babengi yango ale. Ale eza te ki oyo ya kate. Ale eza nzela oyo principal oyo muto akoki kosala nini akoki koleka po a se retrouver msu pa kocha mai to ko pompe ne to pompaka bakisi na miso pona bani oyo eza na etape ya muke. Oui, ça déjà une semaine. Une semaine, il y a trois jours, nous avons eu un peu de temps. Mais, quand on a eu un peu de temps, 45 jours. 45 jours, on a eu et ça, deux mois. Pour que les gens puissent se faire, les gens puissent se faire, les gens puissent se faire, et puis ça, c'est deux mois, c'est 45 jours. Yambote papa. Comment on a Juma Kaimbi? Ah, tu es en commune à Massina. Précisément dans le quartier Petro Congo. Ah, tu es en site agricole qui est à Massina 1, Malebo. Okay. Merci papa Juma. Bon, ah, tu es là comme ça, il y a Dongo Dongo na Ndunda. Bon, to monaki ke musala ya dongo dongo eza musala moko ezotombola mboka na biso Kongo pona kolia ya bato. Okay, papa Juma, ubandi musala ngo wapi? Bon, na bandi ngo kaka na Kishasa. Ubandi wa Kishasa sali kombe d'année. Bon, na musala oyo to beti deja ba 5 ans yango. Ubandi ba 5 ans na musala dongo dongo. Ba difficulté zo kuta biso na dongo dongo ezali bakisi eza chien pe mai pe zo déranger milona na biso yango no mona na place to recompte bloko ebele po peuple congolais balia me bloko zo bi mamuke po na dérangement ya fleuve ndenga zo tindika ba mai nae na ba maladie zo kote la biso na biloko. Difficulté, ba difficulté zali ebele na musala bilanga. Ba difficulté zali ebele. Ndeti experience na una kombo, ko ba bidongo dongo ba bengi na lokoto bombo. Musala kande ni bobanda ka kolona endenge ni bete so na histoire. Bon ye ko banda kolona e ebongaka ko chai na moyi. So chai na moyi il faut kata matiti. Il faut cha graine na moyi. Po abi azana semence na e. Semence ne bongaka tango buki. Il faut écouter na moyi tango écouter na moyi na place oyo olona il faut kata matite il faut fumer zala pona kolona biloko ezala nanu na étape oyo moni oyo ezala nanu étape ya muke oyo sali déjà ba une semaine une semaine na ba 3 jours ndo moni ngona nanu ezala nanu muke mais kokola na ye apesaka aza dongo dongo moko ba benga ki 45 jours 45 jours na ye esalaka deux mois pour bato babanda kubuka e babanda kolia e ba mama balamba ina Thomson na ndaku et puis ça kabiso deux mois c'est 45 jours ne yango wana. O kausa na moyi. Après ko kausa na moyi ko bongisa le place oyo okuki kochela e. Tango bongisi place après okomi kocha siko babenga kango poke. Na poke tozwaka ebele ya ba étudiant oyo bazotanga po babima ingénieur agricole. Baza ba étudiant bayaka awa to bayaka na ba test na bango kolakisa bango
ndenge ni service agricole ndenge basalaka ndenge ni okoki kosala mukala nzela oyo totambola oyo eza balabala te mais eza balabala po moto azoleka po babengi yango ale siko bato misusu baza na lopoto batanga na bekola bamindele to balisanse bayebi ntina ya nzela oyo te yango ebele tolasaka bango ntina nzela oyo na lopoto babengi yango ale ale eza te ke oyo yaka te ale eza nzela oyo principal oyo moto akoki kosala nini akoki koleka po ase retouver msusu mpo akotya mai to kopompene to pompaka bakisi na biso mpona banyama yango totikaka sikoyo banzela na katikati po epesa park forme ya mukala. Papa Djuma, pour toute explication na yo par rapport ya dongo dongo. Si ko nde ko buka kawana, ko buka ka combien de bagues, to combien de rasés, to combien de sacs qui n'est de buki la bague sac qui to nini. Bon, et ça dépend ya isika ya mutu na mutu oyo ya grandeur et espace. Pour soza na grandeur et espace ya munene obuka obuka pe bloko ebele pour les sa peuple congolais. Mais soza un espace à mouke, au cobou kapata market, à ta cantine, au numéro 5, au bama bakenda kosuke la. Et sans se gare au teki, na moi 10 000, to moi 15 000, pour sauver libota. Pour ce qui est ça, espace grande, espace est à mounene, au bout kapé bloc au pays belé. Au moins à peu qui était aux apé mambon et belé, au foot à penda ko, au sapé moi bama moussou soupe pour et tombola kita yambo cannabiso. Ok, ndeti, bobou kandeti ndengini. Bon, to bouka kango après 3 jours to bouki. Bon, et ça dépend de la grandeur et l'espace de la grande bouki. Ce qui est la grandeur et la grande bouki, il y a 2 bacs, il y a 3 bacs. 60 000. 60 000. Donc, ils équipent la saison. Ils équipent la saison. Ils ont l'espace de la colonie. Ils ont l'espace de la saison. Ils ont l'espace de la colonie pour le dérangement de la maille. Mais si tu as une saison fraîche, tu as une saison qui est en train de se faire. Tu as une saison qui est en train de se faire. Pour que tu aies une humidité, tu as une saison qui est normale. Pour que tu aies une saison qui est en train de se faire. Tu as une saison qui est en train de se faire. Tu as une saison qui est mais si tu as une saison qui janvier, tu as likolo ya ngomba esika mokili ezali po atambule beti moye maye derange ezalite sonde ti bato baza po sa olona dongo dongo conseil nini oko ko pesa bango na mitu bato baza po sa nonga pe fasa dongo dongo. Bon, bon message nanga ezali peuple congolais toze belé na kati ya mboka to na kati ya Congo dongo dongo balona waka na Kinshasa te. Donc, on a un peu de la province de Bélé. Pour ceux qui sont dans la province de Congo, on peut faire un peu de la Dongo. Ceux qui sont dans Bandundu, on peut faire un peu de la Dongo. À part dans la province de Moussou, tous les gens sont dans Kassai, dans Mbujimai, aussi dans Ilebo, dans la province de Katanga, on peut faire un peu de la Dongo. On peut faire un peu de la Dongo. C'est que ça ba dongo dongo su balona na ngopo tuzana de sosa dongo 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 mboka pezali o ba mama ba ebi o ba tinyo su ba ebi dongo dongo mboka bazali mais dongo dongo tolo na mikolo yo po dongo dongo mboka soloni esala ka 6 mois po buka ngo mais ewumela ka makasi mais po na kolia ngo esala ka 6 mois mais tango bandi kolia ngo po esila ewumela ka yo moko po o senti ke na lié mais dongo dongo o to benga dongo dongo ba chinois eza qualité mususu. Yango eza na tana ngo ebotaka. Yango soki oloni yango okipe yango malamu esalaka 45 jours. Na 45 jours wana tobeta yango système net ya 2 mois. C'est soloni yango kokisi 1 mois nango plein o chekis. C'est que 2 mois nango tie sila. Normalement ama na kombwa Nzambe alors akibao obukata premier soin ya cantine moko ya triage. Ah na place que atulona ki 100 mètres okubuka pata nini baki moko ya triage c'est que l'action déjà qui était mbalasima deuxième tout notre temps au buka pe belé mais le réseau pe sabiso pas ces ande bakisi mati che bon to chaka bangre chimie to chaka iré vitamine choda to chaka ba mané vraiment ba benga ba manga please bon bakisi belé ezali na ba différence ya bakombo ebelé c'est le technologie ya ba chimiste. Oh, bazoyi la biso bakisi selon
ndenge mokili ezo développer. OK. Merci papa Djuma. Explication na yo. Mais quand on se coupe ça bateau, va mouna comme sala ya dongo dongo, ils ont sala moko. Ya bato bongo bongo. Message nyo ko pesa na. Bon, message ngana wa pesa un peuple congolais. Musala ya agricole, eza musala moko boye, eza musala ba riche. Eza musala ba pauvreté. Poso tozongi na Bible, musala liboso o Nzambe apesaka Adam na Eve na jardin d'Eden, ezaki musala bilanga. Tanto che bilanga seke na pêche na levage na kati. Mais lelo na kati mboka na biso na Kongo batwa kama mwane tike musala bilanga eza musala mobo ya babola te. Musala bilanga eza musala babola te. Po eloko nyo stolia ke uta kana bilanga. Elamba yo sepeke na lati elamba kitoko. Na lati liputa kitoko e uta na koton. Koton na balo na kango. Balo na kango na bilanga. Po so balo ni koton te, yo po uzo pantalo wa lata te. So balo ni koton te, ba osala liputa te. So basali konto te, ata tenia ba soda, ya ba FARDC. Ata ba autorita ba mboka, o ya mboka na biso Kongo, to da lemon, tona ba peyemi soso ba alanda biso. Service agricole, eza service mo ya ba patron. Seke po osala bilanga, e se nga ke fozala na mbongo. Po osala musala oyo, bande ko bozo mo na boe, seke fozala na moyen. Magre tu eze espasa muke, eze espasa munene te, me mbongo ebimaka awa. Ba fime to chaka, kosomba grain, mutwa baloli, mukalama plaki bandi mubimba boe, pona mutwa balola, atombola yango, te pesa ka 2000 francs. Kolona, me dongo dongo, ba pondu, omona ke mboka na biso, nzala ezala pe lisusu te. Pe apati pe baloso ba pondu ba dongo dongo tolona pe na aubergine tolona ka tomate tolona pe ba carotte mais carotte tolona ngona mwa ote po mwa o bambu le beta makasi yango vraiment elinga kama makasi te po ekopola tolona na ba pomme de ba pilipili ba chou ba nkovi tolona ka biloko ebele na site sa agricole na biso. OK, merci papa Juma. Merci beaucoup. Merci papa.